Ba journaliste mosusu bakomi oyo héritier déjà na prison makeni prison. Mais ezali oui petit wana Ken Piana. Oh, oh Jubek abete 10 fois. Ken Piana asali video alobi libabe oyo tozwaki na mati ya Léopard eza video ya héritier. Otali ba video ya Ken oyo mpe aza ko accuser yo ozala plaignant contre ye. Non, nga azalaka plaignant contre ye, azalaki nde plaignant. Il y avait trois plaignants. Il y avait ye, il y avait fille basala na monene wana. Manike euh, na nani tata na bango atinda bato bafinga bato. Artiste na minute oyo azali libéré. Héritier Watanabe na minute oyo azali libéré avec mpe mama na biso wana mosusu. Est-ce que eza na ba artiste mosusu mpe basali video kata ata mutu tinda ata makolo? Naza na ntango landa bato basila te disese lisila tokomi na époque oyo artiste oyo aza fraîche omoni bato mosusu baza bandoki baza wana kaka mpona kodimine baetoile oyo ezo brûle bato nyonso bana kanda héritier poane président papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba akufi moto akenda kosigne livre d'or c'était héritier Watanabe moto alata liputa ya papa na biso Etienne Tshisekedi c'était héritier ngai nazala comme témoin. Merci cher internaute, merci na confiance pe na fidélité au botala biso. Merci na batutu bolingaka Zini Kumbi autrement dit papa Veri Veri. Merci na batutu bolingaka biso euh, Shelby Télévision de Makambo. Merci na Paul Ventour et Mafuila prêtre responsable. Merci beaucoup na Blaise Nseka le Bogard de Stuttgart, Maïsa de Breda mutu di moi mutu di cœur mutu di poumon. Et merci beaucoup na Belinda Bumba chocolat na forme moto. Chancelvi Matila Mamouche. Merci beaucoup na Karine Lelo balobi Fondation Coco Madera 4. Fondation Coco Madera tobosani te Fondation euh, Koki président Gilles Makofo. Merci beaucoup na Paul Ventour et Mafuila et merci beaucoup na Mireille Momene Na plaisir maintenant lelo to yambi no Pacho RFI Mireille Momene oyebi hein ndeko ya Poupette Momene bango tu eh Poupette wana Nzambe eh ya boire ne bassin mama e Nzambe en pleine hiver lelo to yambi bino euh, Pacho RFI actualité wata ye auti kuna na palais de la justice et makambo eleki ndeni. D'abord napesi no merci na Laura Lorenzo na ba fan tout batala biso face au monde entier batalaka Pacho RFI batalaka mpe artiste euh, oyo azali monsieur l'ambassadeur de la paix héritier Watanabe la pulga moto na tembe donc euh, oyo azalaki euh, arrêté par notre justice napesi na beaucoup de félicitations na justice na biso esali mosala abonne uniforme l'artiste héritier Watanabe la pulga moto na tembe r bakangi ye ngai azalaki na émission na RLTV Il y avait les services de renseignement et Bengenga Isinga Pacho on vient d'arrêter l'artiste héritier. Ngabi c'est quoi ça dit Moi je viens d'arrêter sur la tout à l'heure là na ba WhatsApp na tuni position. Abisinga na na parler na la match mais na okende studio. Atuni yo za ngabi te na ke émission na biso ya, ya politique na RLTV ya bisinga OK so si si positionner ngo ba na ya oya Pona makambo oyo na yebisa yo. Bon. Eh ba yebisi nga après leki na ya kobenga nga leki ya héritier biologique na ya benga. Allo ya Pacho bakangi ya héritier bake na ye na kasho. Ngabi est-ce que boyebisi mama o oh, mama toyebisi ye te mais eh, yo yaka longwa na place yo ozali yaka na awa bakangi ya héritier awa yaka na noki. Nayokaki ndeti kanda comme te nayoki mawa. Mawa pourquoi? Parce que héritier asali vidéo pornographique bato tout bamoni. Omoni toza na état de droit. Notre président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, il avait bien dit que na mandat na ye bakomokanga bato arbitrairement te, bato bakomokoma bakomokota na bakasho arbitrairement te, il faut bakende na procédure normale. Oyo bango basalaki ezalaki vice de procédure. Ça veut dire que on a, on n'a pas même envoyé un mandat, on n'a pas même envoyé l'invitation pour que moto aya se présenter mbala moko bobububu mape mutu mbala moko batransféré na garde à vue ose ya, ya, ya parquet ya grande distance place oyo bakotisaki te nga mpe nakota kuna mais condition bazwaki artiste bakende kokotisa na place wana non non moi je n'ai pas aimé aza responsable aza na famille azali na adresse eza, eza reconnu makambo ya ndenge wana tozosenga ezonga lisusu te mais soki ezali mpona moto aza na problème eza ya ndenge nini faut bakende sasa bakokanga motu mpona vie privée na ye moto avai na mwasi na ye asala wa kosala et puis bakangi motu non selon bato mpo moni ye bakangi héritier na contrôlaki baservice tous les services na contrôlaki à la seconde contrôle ndeni yo nani Pacho RFI journaliste politique chroniqueur nga naza différent na bino jour bakangaka nga ezalaki miziki te ekomaki bakotisaki na politique. C'est le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, il avait décanté la situation. Il a dit non, Patrick il doit quitter là-bas la prison parce que azalaki innocent. Ezali point de vue ya mutu azalaki alese, amona likambo, voilà, ça plainte, asala déclaration na ye, emonaki ye dessus nanga ezalaki nango vite, yango nga nabimaki nanga. Mais yango, il y avait des mains noires derrière pour me nuire, mais Dieu grand, tellement naza na makila ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo azali koko nanga direct. Wana toyebi, wana toyebi. Comme Héritier Watanabe, Etienne Tshisekedi wa Mulumba le grand-père azali na aza koko ne direct. Ça veut dire que eza pouvoir na biso, bakokanga, bakosala ndenge nini, mais pouvoir na bino, bokosala n'importe quoi, bokosala nyonso. Obengi bakoko na biso, bayaka koassister biso na mpona Héritier, obengai koko nini? Lokola ka Héritier, natuni bato baza bakolo mibeko, babi il y avait flagrance, parce que flagrance oyo lapidaire, tout ça, aza star, a déranger ma mère, c'est tout ça, tout ça, tout ça na cadre ndenge wana. Bon, j'avais trouvé ça ezalaki nango na contre bata justice, fallait justice esala mosala nango. Mais façon on avait pris l'artiste, nous en tant que bah, journaliste d'investigation, on n'a pas aimé façon bazwaki. Mais Dieu grand, aujourd'hui justice esali mosala nango, azali libéré na 15 heures lelo, parce que eloko epesali palpite ke tomona ndeko ya biso Ken Piana. Te, tozonga wana, mais nazotuna question mo eza très important: comment bazwi mutu na palais de la justice, bakoti ye na camion ya Makala, bato tu bayebi kaki ya Makala, makeni Makala atakeni pa général Kasongo? Non, omoni nga Pacho Refi nazali na dossier mo na kalamu awa, r bazotanga liste bato bakei Makala, bakoti nga na camion, balongoli nga place wana, eya systématique ti. Ya appel eleli, bato babi le dircab Vital Kamerhe a intervenir. Non, si peu, pardon, pardon, ici on cite pas les autorités, tokota bango na makambo te. Ici tozolobela état de droit avec la justice. Naji ozocomprendre makambo nazoyebisa yo. Nga Pacho Refi, quand j'avais ere nazalaki na likambo ya oyo bazwaki nga na kalamu wana mpo nazalaki innocent, tosali kaka même système wana. Bato bazalaka na babese, parce que il y a l'orchestre moko ezalaka uniquement na bato ya batelefone, bafilmaka bato na garde à vue, bafilmaka bato na banzela, mbala moko babwaki na WhatsApp. Baza na bajournaliste na bango oyo balesaka bango mbongo, bapesa bango mbongo mingi te, bapesa bango ba 50 dollar, suka mbongo bapesaka bango ba 100 dollar. Déjà bazobwaka video me photo, mission, mission déjà ezali wana. Bajournaliste mosusu bakomi Héritier déjà na prison, makeni prison. Mais ezali oui, petit wana Ken Piana oyo Jubek abete 10 fois, angaka abete sixième fois, 11e fois, akima, akozwela ye bana moko boye so bakaka bakan kuna mpo bamenace Jubek, po Jubek abete, abete ochima ta akweya sec. Babi Ken Piana asali video, alobi libabe oyo tozwaki na mati ya Léopard eza video ya Héritier. Otali bavideo ya Ken oyo mpe aza koaccuser yo, ozala plaignant contre ye. Non, nga azalaka plaignant contre te, ye azalaki nde plaignant. Il y avait trois plaignants, il y avait ye, il y avait fille basalaka na monoko monene wana. Manike. Na nani, tata na bango atinda bato bafinga bato nde bazalaki trois comme baplaignant ya Pacho Refi. Si bacomposaka déjà ke non, Pacho Refi azoke Makala, babengaka bato bafoto wana, bayaki déjà bafilme mpo batya eloko ya ndenge wana. Tozokondane yango, esalama su te. Moi, biso Pacho Refi, to baresponsable to parmi bato mpe bacontribuera sur la culture. Eloko ya Watanabe esalamaki, ezalaki likambo moko selon ezalaki flagrance, mais justice esali yango mosala nango, epesi conseil na deux parties, c'est tout, parce que ce sont des vies de stars. Eleki nango kitoko. Artiste na minute oyo azali libéré, Héritier Watanabe na minute oyo azali libéré avec epe mama na biso wana mosusu. Est ce que eza na baartiste mosusu mpe basali video, kata ata motu, tinda ata makolo? Naza na ntango na bato basila te, dise elisila. Tokomi na époque oyo artiste oyo aza fraîche comme ne Héritier Watanabe la Pulga, moto na tembe, faut soutenir mpe ye, aza moto moko malamu. 100 baartiste, tomoni kaka 20 basoutenir Héritier. Bamisusu babi vi ke Héritier impoli, vi ke Héritier trop kiboye, azala kuna. Non, après c'est tout le monde bazalaki de cœur avec lui. Nakotangola bakongo basoutenir ye, Wazekwa, JB Mpiana. Pardon, nabi bato baotala Pacho Refi zini na protéger yo mpe na protéger na bato baotala biso. Omoni bato mosusu baza bandoki, baza wana kaka mpona kodiminuer baétoile oyo ezobrûler. Bato nyonso bana kanda Héritier po wani président papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba akufi, moto akenda osigner livre d'or, c'était Héritier Watanabe. Moto alata liputa ya papa na biso Etienne Tshisekedi, c'était Héritier. Nga nazala comme témoin, fils mokoko azala asigna livre d'or na Limete, abeta mpe concert. Tolongwa, nasala point de presse na Béatrice, alata meme na pani wana. Eye koarrive mpe Nzambe asali baélection esalami, papa na biso moto abimi grand frère na nga, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Grand frère, non? C'est mon grand frère. Papa Etienne Tshisekedi na koko na biso, koko na biso azali secrétaire particulier ya Etienne Tshisekedi Bamulumba, komone Kabamba Tshiyombo. Ye Kabamba Tshiyombo, koko na bino? Kabamba Tshiyombo, oui. Ye moto azali secrétaire parti bandako place Tshisekedi asoma, moto abanda kosoma koko na nga ti abali mama Marthe, abandi kobota bandeko na nga, tout ça, koko na nga kaka. Jour wana monseigneur Molumba ayambaki biso na maison civile oyo, azali koko na nga ere amoni koko abimisi mai ya miso, abi: "Ah, Kabamba wetu, bwa chini." Oh. C'est ça. Mais est-ce que oyo lelo bato ebele bakize Héritier, trois vidéos, c'est trop. Pacho RFI, ozalaka na Héritier Watanabe, carrière eza molai. Bato babi Héritier musique ezosimba te, trop de buzoba. Conseil nini okopia na Héritier? Nali tosalaka elo mwa 10 minutes mpo tokotisa batéléspectateur batala. Non, Héritier aza ambassadeur de la paix, en même temps jeunesse, akotisa buzoba te. Eza lokola papa na biso Zini, oza wana, oki osukola na piscine, ose retrouve ke téléphone na yo ofime biso na piscine, osukola, opesi moto atiango na atiango na charge, téléphone ebungi. Est ce okondane bato bakondane? Wi, bakondane moto oyo apubliaki vidéo. C'est ça, eloko mpe eza baerreur kaka mike mike. Est ce que eloni esalika Héritier azalaka na bana mwa mike mike pembeni nde baganga tuta to toya te, me bamosusu bazwa bakombo, mais Héritier azwi problème, bana na badéfendre Héritier te? Namoni kaka yo kisi nzo yo moto obandaka ngo liboso, eya nini? Nga makilo eza na nzoto na nga, eza pa Héritier. Nakotika ndeko na nga te. Boyebi ke nga nazalaka na problème moko oyo nazalaka innocent. Héritier abimisa mbongo na ye, abengi mama, abi: "Mama ujupen, mama," abi meme ujukumbelu anji lwakumbelu, baye basololi na mama, apesi mama situation. Il a envoyé même des avocats, à part baavocat oyo bayaka ya UDPS. Ferre atina baavocat, Ferre epa abimisa mbongo na ye. Ferre Gola, le padre frappe encore, apesa 2000 $. Nga nyonso comprendre makambo na biso. Baavocat UDPS bayaki kobayi te. RFI azali membre ya UDPS, ata mpe en même temps nationaliste. Totie coup de pouce, toyeba dossier ezali mpo aza innocent, c'est ça. Pacho RFI, mamolo ba moko membre ya UDPS nabona kotana na polémique mpo tomona mpe trop na mama Olive. Te te, s'il plaît, mama Olive azali première dame, babengaki nga na accompagner, nakoboya te. Olive, mama Olive adara na majorité, UDPS opposition, olonga te. Eza par rapport à mama oyo olobi. Papa nani zini, mama azali, mama Olive azali première dame honoraire, ça veut dire qu'azali première dame ya opposition, ya majorité. Tel point Eliezer aya, tel point que tobanda voyager na ba bajournaliste ya presse écrite oyo banosala baactivité ya UDPS, tovoyage na bango. Mama mpe na poto, non, kobalinga okende yango ndenge wana te. Nous tous, nous sommes des Congolais. Mais ken asala émission ya ba 28 minutes, bande ebandeli ti suka, komboka ya Pacho RFI, Pacho RFI, Pacho RFI. Obosani ne Ken asengela yo pardon mpa baartiste oyo bakangisa yo. Lelo ozoloba ke Ken Mpiana azala plaignant na yo. Ken, c'est un rancunier, un grand méchant, monsieur, monsieur là. Il est très, très dangereux. Il est très dangereux. Ngai moko, Nzambe azomona nga. Ya na nga Arika Mboma aza en vie. Sala effort oluka yo. Wana ndeko na biso. Oyebi Arika ti. Na mema Ken epai ya Arika. Mpo nga nazalaki attaché de presse mpe directeur ya communication ya Arika Mboma. Toye na Ken na ntongo, abiso nga: "Ah! Mokili oyo, Nzambe atieka boye. Ken, yo ye na Pacho awa." Pacho otambola, oyebani na garçon ndeni ngai bi te, aza cameraman na ngai, nazalaka na ye. Cameraman série wana. Aza cameraman na ngai. "Ah, mais yo oyaka mpa na biso na mutu na mutu na ngi yo oyebi oye oye kocombattre RFI ti oza na RFI." Ah, RFI ayebisanga leki nanga: "Azala prudent na moto oyo." Même bato ebele ya poto baloba na nga: "Azala prudent na ye. Soki asimba micro na ye na vie, c'est nga Pacho RFI. So asala émission na Kofi Olomide, artiste ya décennie Kofi Olomide." Tala Bafana Bafana ezalaki produisé par ve na biso moko azalaka na Londres, ve nanga Kofi Olomide, na album du patron na nzembo ya sixième chantier aboka nango Pacho nazolela bolingo gentil gentil. Aboka bongo mpo ani? Parce que ngai na nomema Ken, aloba yo Ken ozalaka elili ya Pacho RFI. Dieu me voit. Tuna nini ya pamba. Abi ozalaka elili ya Pacho RFI. Vi anobo osala émission na ye, tuna Kofi Olomide, akoyebi biso. Même l'honorable aloba na ngai yo ezalaka baba baso. Aloba na nga: "Pacho RFI, yo toyelanga bato wana tel mpo asala 4 tige." Ngai ata soutane oyo ozalaka asala yango événement na stade. Na Couronne, il y avait Peggy Sassa, il y avait Jean-Félix Bassasal. Bassasal, napesi yo mbote, auti obala. Notre réalisateur, c'était Harry Noël Moutavo, qui a annoncé à RTNC, Zakari Moutakotse na tête A. Aza na antenne A. Zakari Moutakotse na tête A. Tout n'a, il va te dire, il va te dire, tout n'a même Kati Kati, Ngamutse na unité, oh, Azalaki kosala na B Mass Production, et pas Bob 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 Maswa. Tout n'a Richard Moukemaï, tout, bango bayebi histoire. Ano ye, bano lingete. C'est moi, Pacho. Obi ke ngana, c'est nga na problème na Jean-Fils, mais hier, no salanga Jacques Zeng, azana nga mazana Jean-Fils. Po Jean-Fils azalaki na staff na ye, azalaki na JC Makolo, ngam na yamba pe Peggy Sasa. C'est moi. Peggy Sasa aya aya koluka mosala, alanda biso na Grand Hôtel pe Zakara no fan. Po nga na no matande na chambre, nakuta Peggy kuna, Pacho panda témoin, Zacle na pointe, Mami Lela, bato Zakara singa kipe na mwana na yebaka. Aye na papier moko signer nga te nga signer te ke mona Jean-Fils na représentant Zakari. Celui qui va signer, il va paraffer. Pour que baya Jean-Fils abenga bi nga to suis petit mot comme Peggy Sanga. Non, soyez les bienvenus. Mais tellement no brûler na étoile na ye. Abandonne ba français na ye bien par rapport à quel pourquoi na ba français te. Il y avait pas français te. Ça l'émission même le français bien pas français te. Il n'est pas télégénique. Il n'est pas télégénique. Mais est-ce que anemo Moi yo ko tokati suki no ken mais yo za bogar. Anemo. Lelo comme na basi ebele na poto. Non non, alara moko. Anemo. Namona ba comment na yo. Anemo. Na page na yo, te na page na yo opubliera mingi basi. Na nga landa ba faire na yo. Basi nde ba ba mama, basi nde ba soutenir. Nga ba soutenir pe yo. Dominique Bilonda na pesi mbote mwana mwindo. Nani wana? Dominique Bilonda. Boyeba ndeni. Tongaki yo. Ah, c'est pas possible. Affaire quoi. La pesi mbote. Anemo. Andeni. Explique bango ti. Franchement nayebi te ke Dominique Bilonda taka na benga mwana mwindo. Donc 2 fois 3. Ouais, ça tire. Après l'hiver. Mais Anemo. Ouais, la pesi mbote Dominique. Anemo. Angèle Moulanga na mbote na États-Unis. Anemo. Anemo. Ya yo na Ken ezalaka nini? Anemo. Nga aza problème te Ken azala azala jalousie na ngai. Ken amanda bundisaka na yebaka te. OK, Ken azala jalousie ne ayebaka te. Tosilisa na question oyo. Pacho RFI aya anniversaire à ba charge ayo soutenir Karine. Mame Miliga aleki na télévision a diminuer bato ebele ba sepeli te. Bon moni nga na bana naza pe responsable taka Pacho RFI misi mbongo natindi baleki na bakendaki Japon oyebi ticket comme première classe bango mibale ouais Japon baye Chine Chine Dubaï na frais ya Pacho RFI pe baye na totika babengaka grand frère grand frère tikaka po na mavantar mais bato ebele wana poto bakabila ngai te bamona ah RFI na to vanta tola tosala effort tozala bato oyebi ke totikaka po totika. Bon, bato ba tokomi na biso na suka, bato ba retenir nini na passage no na émission Héritier Watanabe abimi elobami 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 okoloba nini? Oh, moi je suis en joie aujourd'hui hein. Napesi merci. Merci na Nzambe, merci na Mier Ileka, merci na Venanga César Loboko Mosenge, c'est le Scram, Giclèche Wabelo. Giclèche Wabelo. Tout la Giclèche Wabelo a eu historique ya ngala Ken. Nga même Ken pa Wabelo rango. Ken oh, yo même na tina 7 kuna. Na lobby hein. Pacho RFI yo oza petit nanga quoi omoni moto oyaki ne wana nalingaka ete so Ken Piana azala libanda nga te ya so olingaka nga kotia ye soki akabeli nga telefone anapesa nano maboko na nga de telefone mo napesi ye moko balingaka motu ndenge nini soki apesi nga $500 nasengeli mwa 100 balingaka motu ndenge nini balingaka motu nde tuna Giclès ayebisa Giclès na Paris yoke Paris tout en plein Tobomba, Tobomba, Tobomba. Ça sera Dominique Bilonda, je dédie cette émission. Ça sera en Paris quoi. Na dédié émission Pape Dominique Bilonda. Ouais, j'ai sali Dominique. C'est comme pour Dominique Olemba Bwende. Oh, j'ai sali Dominique Bilonda, babi la grande dame maman. Ouais, j'ai sali l'homme fort puisque fort Aline Osene scénario. J'ai sali Mireille Leka, Motema Chama Sunda. Mbote Belé, Yasmine Mienda Motema Alex Mouni na Londres, chez dans ton moment social. Mbote Belé, P Belé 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 na bandeko nyonso balingaka la bonne musique. Héritier Watanabe bato asalaki likopa basuki. Mon héritier nga dimne bino. Est-ce que ça peut na artiste basala likopa? Ebele. Ebele, ebele. Mais kopa esimbi te. Bon musée ba photographe bakangi photo photo ata photo moko ya héritier. Merci beaucoup Pacho RFI, merci na bato tout botalaki biso, merci beaucoup na Belinda Bumba chocolat na forme moto. Dominique Bilonda mwana mwindu. Taille plus l'argent plus beauté. Kobwaka momi oyo élégance kitoko. Élégance kitoko. Ah te. Aza mpena très honnête, élégance kitoko. Nathalie Bumba, oyebi eti? Nathalie Bumba, nayebi, zéro faute. Bazala bazala. Belinda Bumba. Bazala bazuwa mpo na ye te. Basentir affaire yango eza carré ya normalement. Merci na bato botali biso. 33 tokatisa deya Brazzaville jeudi. Via zawa vie awabeta vendredi na Point Noir, samedi na Brazzaville. Jeudi biso toada na ngambu na kati, affaire apose, tokende ko obligé. Nasali Tanya, Tanya Dikwesi, somona ye. Bafero ya très sérieux. Obike, obike, nga nakenda na Ngola na hôtel, nga ezalaka invité Jean Dominique Okemba, alasaka na hôtel Safiri. Safiri wana odela ba 400 $ par jour. Namona mpenake Tanya, Tanya Diquiz aya kotala ngai. Obi ndenge alata. Réalisateur osignale. Alata sikoyo. Tanya Liquiz, tozoya e molili. Alata sikoyo, omoni collant, collant sikoyo eza sikoyo mwa sexy quoi. Nayebi te. Tokomi na suka. Donc bato ya Braza, bato baa na Braza, bozela biso Jean Dominique Okemba. Donc tozoya 33 ans ya Quartier Latin ya Kofi Olomide, tozoya wana. Donc merci beaucoup na Paul Ventour Mafuila, merci beaucoup na Blaise Nseka juste mpa di vidéo. Balobi Fondation Coco Madera 4 quoi, Fondation Ekoki, président Gilles Makofo, merci encore une fois na Maïsa de Breda, Moutou di moi, Moutou di Ker. Merci beaucoup na l'artiste Karine Massimo, donc toujours en assistance. Merci beaucoup na Glody Messa, tokende Brazzaville. Glody Messa, mon réalisateur Brazza et aussi quoi. Merci beaucoup na batutu bolinga Zini Kumbi. Merci encore une fois na Karine Mokonzi, la baronne, autorité morale. Bano lingaka loba mambo héritier. Ah lobani wana papushi. Totiaki yango boye. Donc merci beaucoup na Dédé Chibambe na assistance. Donc abwaki bassin. Donc Dédé no yambo lobi. No yambo te. Merci beaucoup na Mireille Momene, Karine Lelo. Tobosani nani? Maïsa de Breda, tobosani nina. Paul Ventour et Mafuila. Le véritable code ya Willy Moucheni et olobi Maïsa de Breda, mutu di moi, mutu di ker, mutu di poumon. Donc loko apacho RFI aza koko ya Feli ya Etienne Tshisekedi. Nga funa kangama na pacho. Kobukana te. Misala na place ma etiola bana Brazzaville, tozoya déjà jeudi, toza na beach wana mpona soutenir Quatra Koraman na bokasite ya Maïsa de Breda, Gabi Katumbai, mon général. Quant à moi, je vous dis bye, à la prochaine.